Kanga motema existaka te, ça n'existe pas. Pas bien. Parce que mutu akozala na kati ya ndako ya libala, azosouffrir ti akufi. Yango omoni na loi na biso babantu, papa aza na droit ya kokende kozwa mwana na ye na ndako ya libala oyo ezali toxique, abimisi ye kuna. Eza loi, ça existe. Non mais Trésor, tosala. Tete, nazopesa parce que that's a misunderstanding oyo peut-être eleki na biso azwi. Moi, I like what she said. Nasepe makambo alobi na ye très bien. Ye alobi na ye très bien, alobi na ye très bien. Eza ke bon, bapoint na ye mosusu alobi mpo na yo eza opinion na ye, mais mpo na nga, je pense que tete, nabalukeli kanga motema te. Nazoloba tradition na biso ndenge ezali. Nabaluki te. Oza bantu, oza congolais de 100%.